Ik ben het plukken. Ik ben het plukken die onder de tafel liggen. Zeg maar, dan morgen gaan we groen verder. Ja, doe maar. Klaar? Zijn korte Wauw. Hij doet het even. Bang. Ik weet het niet. Ik ben het niet. Nou, ja, sorry. Hier zijn ik. Zo. Ja, zusje. Op. Ook altijd tegen die man gezegd van nee, ja, nou, Nee, wij maken hier een kleedkamer van. Ik sta erop, sta erop. Maar die moeten we even ergens opslaan. dat willen ze later zo. Ziet u het gewoon op? Ja. Kan je het laten zien? Meterkast erop zo? Dit is geluid heb je erbij. Dit is een speciale voorziening voor de studio. Met tussenmeter. Dat is zo blij. Dit is telefoon. Nou, dat is niet echt meter van te vullen. Zijn er al twee zijn er al... Wat heeft die man het stom aangelegen? Ja, hij kwam hier op binnen. En dat is alarmkast, hè, daarboven. Helemaal rechtsboven? Ja, deze. Oké. Ja, Hier is de andere kast. Dit is de slang die er bovendoor gaat, hè? Ja, dit is die slang die kan beneden, kan die eraan. Weet ik niet.
nayaki moto na masumu nayebaki te monene na yo Nzambe lisusu natambolaki na bilamba ya kitoko na nzoto na ngai soka liboso na yo ngai nazalaki bolumu kasi lelo nabengami mwana na yo Emanuele papa yobongi na lokumu yango na ye koyimbela yo Emanuele Nzambe yobongi na lokumu Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na ngolu Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na pimbu Yesu Aiwe na pimbu Nzambe aiwe na pimbu Aiwe na pimbu Nzambe elome aiwe na muneni dada Aiwe na muneni Nzambe ngaweda Aiwe na muneni Nzambe aiwe na ngolu Aiwe na ngolu aiwe na ngolu Yesu aiwe na ngolu Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na pimbu Yesu Aiwe na pimbu aiwe na pimbu Yesu aiwe na pimbu Aiwe na pimbu Nzambe elome aiwe na muneni dada Aiwe na muneni Nzambe ngaweda Aiwe na muneni Nzambe aiwe na ngolu Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na ngolu Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na pimbu Yesu Aiwe na pimbu Nzambe aiwe na pimbu Yesu Aiwe na pimbu Nzambe elome aiwe na muneni dada Aiwe na muneni Nzambe aiwe na muneni Aiwe na muneni Nzambe Nzambi Nzambi nawe Yesu aiwe na muneni Nzambi ungangidi ulu imanu wenza kuwangangega mema Nzambi hani muvumudi maigagidi Nzambi ungane jigidi elibisi ntamshie Nzambi Nzambi papa nabenga yo elongae aina benga yo bikamwa nabenga yo makasi loba ngai nabenga yo nguya masiya yo longolanga na mokili nabenga malelo mwana na yo Emanuele azoba ngai nabenga yo bolingo Yesu aiwe na ngolu Aiwe na ngolu Nzambe Aiwe na ngolu Nzambe aiwe na pimbu Yesu Aiwe na pimbu Nzambe Aiwe na pimbu Nzambe elome aiwe na muneni dada Aiwe na muneni Nzambe daweda Aiwe na muneni Nzambe Komisa Yesu Masia tosanjola Yesu Masia asali likolo na se apesi pema na bomo tokomisa Yesu Masia tosanjola Yesu Masia asali likolo na se asali mbisi na mai kumama libanga na talo Nzambe kumama na yo Yesu zuwa elonga papa kumama na yo okelaki ngai tikanga kumisa yo papa kumama na yo okelaki ngai tikanga yebela yo papa kumama na yo amulu dimangu lushingulu kimu wena iwe ni Nzambe serlet wefe Gine
ya Yesu, ya Yesu, ozali likolo na nyonso, ya Yesu, ya Yesu, ozali likolo na nyonso. Lelo lobi
nzembe nataili mokili oyo likolo esimbami na eloko te na se ya mabele mai tozindaka te Yesu na kombo na yo bademone kotika nzoto ya bato kombo na yo tolongi kindoke nkolo mokili emonaki ngai pamba eloko ezanga valeur oyekati na soso bazali kobwakela mba soki okomi na pene ya beti moninga yo sangilo baninga tososola mayele na sakana baninga tokanisa koya na Yesu satana konguluma lokola nkosi yo milengele elo
basali na nzambe tosalela ye na bosolo po mokolo moko akozonga yesu elenge sepelisa nzoto osala nyonso elingi motema kasi mokolo moko yesu akozonga ye tokanga masina yesu yemembela tweba moye moye komema basantu na yola ebana na nzambe la promesa kompie famili kindo ona motema soki batei motolilo bana nzambe soki yesu azangi lelo yo kozala wape ondima komi soki likambo ekomeli ye abosani yesu ye wana mamokimi na bangaka ye soki yesu azangi lelo yo kozala wape yesu akoleka na kase yesu moninga malakwe yezala pe likengoluka lobiko na bamama nanga posaka na ye nanga pesaka libala ye ana ye moko batesatere nanga pesaka voyage ei voise ya mona te nanga pesaka bosi ye mokokome olo yesu akozonga ye batitotale kuluse na yesu bajelinga mitambu nzela nyonso na koleka baini na nga bazali kobeta maboko sembola loboko na yo ya nguya na longa ye ngai awa makasi masili kolo quiconque t'invoquera sera sauvé Yeshua Yeshua oh Yeshua Yeshua yo elonga na se on pasi na yuda oh Yeshua yo ikamwana na luka sekure lisusu na nanie sekure ya solo ezali selo Yeshua nous sommes plus que vainqueurs par ton nom Jésus Yeshua lonisanga ngai nalingi nazala lokola Dawidi alukaki ekimelo na ye na Yesu okanda na yo ekita likola baini na ngai basasa ngai te lokola nkosha asasaka moto soki azangi mosuli ye bandoki ya libota batelemela libota na ngai héritage maléfique Yeshua ekanga libota na ngai kolelalela ntango nyonso baferi ya libota esimbaka te mabala ya libota na nga kolela ntango nyonso Yeshua kolo nongisa libota na nga oh Yeshua yo elonga
Alle kop. Ook aan het niet mogen zeggen, nee, ja, nou, Nee, wij maken hier een kleedkamer van. Stel erop, stel erop. Maar die moeten we even ergens opslaan. dat moeten ze later zo. Ziet u het gewoon op? Ja. Kan je het laten zien? Dankjewel. Moet u de meterkast nog even erop zo? Dit is geluid heb je erbij. Dit is een speciale voorziening voor de studio. Met tussenmeter. Dat is zo blij. Nee, dat hoeft niet zo. Dit is de telefoon. Nou, dat is niet echt meter van te vinden. Er zijn al twee zijn er al. Wat heeft die man stom aangelegen? Of? Ja, hij kwam hier op binnen. En dat is de alarmkast, hè, daarboven. Helemaal rechtsboven? Ja, deze. Oké. Hier is de andere kast. Dit is de slang die er boven door gaat, hè? Ja, dit is die slang die kan beneden, kan die eraan. Weet ik niet. Zeg maar, dan morgen gaat hem groen verder. Ja, doe maar. Klaar? Hij doet er geen bang. Ik weet het niet. Ik ben het niet. Nou, ja, sorry. Hier is ja niet zo. Ja, zusje. Zeg maar, dan morgen gaat hem groen verder. Ja, doe maar. Klaar? Hij doet er geen bang. Ik weet het niet. Ik ben het niet. Nou, ja, sorry. Hier is ja niet zo. Ja, zusje.
All right, please be seated, everyone. Ja, nou is je beter. Ja, ja, het is verder als Jan. Nee. Nee hoor, hij is nu aan het opnemen. Ja? Je ziet helemaal niks. Ja, achter de hè? Achter de vleugels. Ik vind het wel vleugel hoor ik überhaupt niet. Het is dat dan ook skiën. Vrouw naar stierkant. Je moet goed nadenken welk kantje gaat liggen. Je moet 3 keer s'nachts verwisselen van kant om er terug in te gaan. Dat zijn diezelfde.